Coucou, bonjour, bonsoir. C'est Maman Tab encore une fois dans le Lobaka rapide à un sujet moi mon coussé. Auto Lobela Lelo et un sujet moi très important. Dans zupe mon message belé, papa, maman va zo contacter likamba ba ex. Ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai mobali. Faut koyeba toujours koke liboso. So otala rasima ozonga libanga okoma libanga mungu. Donc na baka o ba mibali pe basi akala. Faut okende liboso. Totala rasima te. Poso totala sime servir yo na nini. Yango moni c'est avec raison que nzamba sala moi sa mobali ezate ke pour meka mibali eza pour moi si moko oyo yebi nzoto ne ye wana. Mobali moko yebi nzoto ne ye wana kaka. Poso yebi batu musute. Otira koza jamais na problème à comparaison. Lelo komaka ba comparaison pona nini poto meki. Autant to ko zo ozo to ko vanda te pourquoi pour makani ici. Ezaka pa ex. Abane ko sala nga boye yaza boye o azaboye. Bon, question nga na mitu na rasiko. Ye ex ango lelo akomi bien boye. Ex ango akomi lelo elengi yo mama. Mutu musumu tabali yo alati yo voila cheyo lokumo fute yo dot. Ex wana kuta futa kata eloko moko te. Mbonga malonga pa banda ope sote. Me yende sikoyo akomi oyo aza na top epa na yo. Yende sikoyo aza oyo ozopesaka lokumu. Me mobali no ndako ye lisute. Mwasi no ndako ye lisute. Est-ce que ça vraiment bongo? Totika. Yo nengo za bongo. Obala déjà. Ex wana erondo luka libala bala kiyote. Yo mongo pe juger ki bon tiki yo ko bali mutu mususu. Beaucoup mova na e. Mutu na pesio lokumu azobotso bana to yon to azobotelo bana. Papa mama. Siko. Eloko nini na basi akala na mibali akala. Ba réseaux sociaux oyo ya koluka biso makambo. Oso kenda no so na mboka nini, mais osololaka na mobali akala, mwasi akala. Ba mama, surtout biso ba mama to ça très attention. Mibali ebele ba se plaindre. Basi na bango musala kosololaka na mibali akala. Basi na bango musala ko reprocher bango ke mobali nanga kutu e copain nanga ex nanga leki yo. Iloko neza munene. Yo eloko no boy, yo ebi ko sala te. Ba mama. Mutu apesio lokumu. O compare na nani? Parce que wana abalaki yo te, mais nda bali yo apesio lokumu. Au moins que le fait otala sima. Ezo pekisa o kokende liboso, ezo ko pekisa o t'investir na kati ya libala na yo, ezo ko pekisa o déguster mobali to moi sinon na nenga solo. Parce que ça tout le temps en comparaison. Ba lelo ba to komo bomara ba mabali kola ba expo bazonga na kana ex. Combien de personnes ba benginga pona oyebisa ngai ke no te mama ngai wana zaki mwasi na ngavi wana zaki mobali na ngavi na kutanangi na eto so yokana te to boti bana mezo simba te kuna mobali akufi koto akabona deja loko akabona ngai photo zonga na kana ex nanga mingi bazonga na ba ex me simbi na ngote tika na episode ke mobali to mwasi oyo yebana ni na bomwana eza yete wana okutana ya après 20 ans ba circonstances ba situation échangera bato libala oyo banena bomwana yaya yango tezaki mpaka lelo ba circonstance ebele nengo ke kuno boti yepe kote kuna abota tokanisi tambo ya kovanda ba circonstance ezaka ndenge moko yaya mbwa na bandela yango toujours aza makolo 4 mais atambola kaka nzela moko ba mama totika kosolola na mibali ya kala botika basi ya bato oyo si babala na bango bolukaka ba contact ya basi ona na mabala na bango bosa yango nini botonga mabala na bino yaya so esimbite era zaki wana poko bala ki ete poko mona ki ete siko ya kei ndomoni so esili botika baninga bavana na vina bango ndeko nanga mwasi so babala yo kosolo na mobali akala te
eza na eloko moko te oyo décourageaka mobali surtout mibali soki adécouvrir ke mwasi na ye asolola na mobali ya kala yaya wana pene eza eloko elembisaka bango ebayisaka bango bakokaka eloko wana te mpo baomimona neti ke no akoti mai ntango mwasi aa na contact na mobali ya kala ata bokabona ye na bino na ndenge bien boza na bino na problème te eza kutu bien mais éviter kosololaka na mobali ya kala po ntango baobetaka bamasolo bokozongelaka bamakambo na bino intimité bokozongela masolo nde bobanda kokusha ensemble bokozongelaka masolo ndenge bobanda koyokisa na bilengi bamasolo ya bakamarade na bino ya kala ekotinda bino boluka bozongana quel que soit nombre bana boboti ndeko nanga mwasi éviter mama mobali ya kala a piège munene parce que yebaki aza mutu oyo bovandaki na ye boyeba na ye banzoto ayakusaki yo bilengi nzoto oyo omona oyo ezalaka faible ya kosakana te otango baozonga obeta masolo na ye akomema yo na makambo ya kala aomemo na makambo ya kala bokoma osolola makambo ya kala sikoyo oyo ya sikoyo omoni ke ekoma mabe ndeko na nga bosana eloko wana kata contact na mibali ya kala tika mibali ya kala bavanda place bazali tika basi ya kala bavanda mwasi ya kala koampeshe yo omona malamu eza na kati ya mwasi no ya sika obaosala bacomparaison or que ça ne se compare pas mutu na mutu ana ndenge na ye eza nde likambo ya kokota kati na mutu mpe kodécouvrir omoni mobali oyo aza na basi mibale akozala na kati ya confusion mpo akozala na moyen te ya kozinda mpo adeguste bolingo ya solosolo eza pa mwasi mpo akozala koto azwi ndambu aza confus mais mpo ayeba vraiment gu oyo eza na kati ya mwasi ifo mwasi wana azalaka ayimo yango ozomona totikaka basi ya kala okoti dia na makambo ya sika mwasi ya siko nde aza na yo mwasi ya siko nde ayebi yo malamu mwasi ya siko nde abatelaka yo nde alambelaka yo mobali ya siko nde mutu abotisaka bana ye mutu azwaka soin na yo totika makambo ya ba ex wana soki alingaka yo poko obalaki ye te soki olingaka ye makasi poko bovanda ye na ye te muna mutu ake asali vi na ye bokomi koboma mabala mpona ba ex yo na kati ya libala osola na mibali ya kala yango moni nazwa kopesa biso conseil mobali ya kala mwasi ya kala aza lokola nioka fo kima ye parce que a dangereux soki azwi ka opportunité akosombala moko ntango bobaosoa na ye bozala na tendance kaka kozonga na makambo bobanda ye kosala kala akobetela mwa lisolo akoluka azongiso na masolo ya mbetu mais pourtant oza deya mwasi ya mutu mobali akalaka oyo ayebaka bafaiblesse na oyo alongolaka bilamba mwasi oyo yo olongolelaka bilamba akozala na respect na ndeni nini aomona ndeni mpo ntango aomona yo aokanisaka mamba kala lokumu eza te alors mobali oyo aza na ndaku to mwasi oyo aza na ndaku ntango aomona osoa na mwasi no akala loba ta mosusu bowana mwana soki bowana mwana on peut comprendre mais mwana te eloko te bosola masoni eloko nini yango bobetaka sikotanga obomelo libala awa bala yo azobala ope te mwasi akala alongolo concentration okoka te kose concentre na mwasi na mpo découvrir bolamu eza na kati na ye o wana makati bazongo parce que eloko omonaka suti osimba susi te koma intéressant yango moi bamamba nzoto oyo basengaka bato ke soki esimbi te pardon kima balobi résister le diable mais ntango ekomi makambo nzoto ekoboto nini babipaka ta oui mobali akala mwasi akala bakimaka ye babetaka masolo na ye te soki bokomi obetaka masolo mokomoso ayebi so tolono bien oyebi so eloko wana osalaka nga bizu wana ya liboso ngam nasalaka ngam na déviagaka yaya ntango bokomi obetaka masolo wana faiblesse ekoti yango moni ke mibali akala basi akala aza faiblesse na yo diable so alinga détruire libala no aotinelo mutu akala exa aya loba so boana bana bokosolola masolo ya bana soki boza na bana te bokata bacontact
Bo effacer ba numéro ba téléphone. Bo effacer ba conversation na mibala kala, basi akala. Aozon suna mambakala. O asiko so akangi yo na masolo na o wana. Aza ne sengo no te mama. O boma libana. Surtout mobali so akuti mwasi o sona mobali akala. Ibuka ba mikuwa. Conseil à Ophélie, hein? Conseil à Ophélie. Concentré dans mon bail noir siko. Concentré dans moi sur siko. Moi c'est akala. So que pesa mela abine fait bobana wana. Loba ke no muta mtu libale kufi na ndenge na So que pendenge ni boye bokutani lisusu. Obala na ote obali na ote. Mais soki kaka yo za marié ou kuna marié, tala botika. Boka ta ba contact. Bo se concentrer na mabana bina siko na bana. Zambe nga pambo abino zai conseil nga ko pesa bino ba bisou belé partout bozali.